L'otili que ça malamu ko esunga biso to landa itando ike bana batanga kelasi toto kisape mwa maya moto me kasi ya lolenge ya boyomoni ba singe siri ko kita liboso ya nda ku beboye batu bazo lekana bazo bimwana kasi bango batu ba bongisaka kura ya ngolo tili ki bazo kolega bazo ko monaka esali pe mikole bele eza malamu te. Pour les bons, ba fanzi ya quartier Harare toye sika na bino bozali kufanda toye ko kotala soki lolenge nini o bino bozali kubika awa na quartier na bino ya Harare bobika ka lolenge nini. Merci maman journaliste pona ko pesa ngai pointeur ya ko répondre à ba question na yo biso toza ubika la place on a passe makasi soki hoteli ndeke zela ezali pe ba rejoue zoya. Mais le lengue mai za kokota na place oyo mikolo mususu bakomona ke bato bake bato bakufi yango toza kosenga na ba autorité o bazali boso pote baya kotela biso bisika oyo tozali na avenue oyo kasi papa Florent ko yebisa biso avenue oyo kombo nango nini bandi esika nini pe esuki esika nini avenue oyo toza na avenue Okito Okito so tali na sekuna mama ezali mayezali o babenge maya Yakuna, ils allaient avec Mitina Prince, avec nous qui te datent, n'a souk à moi le bosso à. Et continuer les sous-outils et souki justement la limite à bisso naka, de Sika Babengi avec nous qui te. Kasi, comment on a le plat et Sika au bisso na yoto telemi, tomoni foulou, tomoni salité, tomoni. Donc, il y a ça qui est tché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 tch
et qui a été na simanangai a été na prince après tout comme na prince on a na trois cassettes depuis tout bimi tout qui ici car tout ça qui na ville tout qui na scanning vous allez la coco sauter pour sur total il peut vous appeler pené à quand la basoda est-ce que bino ba ebo fandi ne sika oboza na kokoso te na basoda oboza bazanzinga nzinga na bino tozali atana kokoso mo kote tozana kokoso mo kote biso na basoda to vaina bango kimia kokoso mo kwezate kasi na mwa boluki na ngato pe enquête oyo na sala ki mwa mikoleleki nazali komona ete bino pe bisika oyo bozali na kokoso makasi pa na likambo te lokiliki na kona boluki boluki na nga oyo nazala ki nango na moni ete courant oyo bozalaka nango ya signal ezalaka penza malamu te mingi oyo bino bafanzi ya quartier a Harare bosalelaka eza mingi courant ya basoda kasi balobi na mwa bana mboka moko moko oyo nakutana na bango na mekaki kobeta lisolo na bango batalisaki nga ete courant ya basoda wana ezali konyokola bino makasi est-ce que likambo yango oyo bana mboka balobi eza solo to eza lokuta eh mama journaliste ezali solo na baketi na yo sali ezali bongo tozali kobika na courant ya nini ya ka français de toujours kango mezaka ba kokoso ebele zaka kokoso ebele tomeka kimi ko leka kimi ko zangai titulaire asaki ba démarche pour de façon que toko sa courant ya esne mais esne lango ozwa yango pe ba kipaka biso te eloko moko te ba tia ba singa ya pamba fatezia likolo mais poto zwa courant penza izalite womona ba singa mususu za likolo mais courant za lakate nini o bilo boko singa ya na bakonzi ya snel po na quartier na bino na likambo etali lokiliki lotiliki toko singa na bakonzi ya snel ba singa o ba kochi la biso o biso moko to bimisi misongo na biso to pesi bango na kati ya quartier mais ba yakote ko réaliser ko kura o ba pesa ki biso ba yaki to pesi mbongo to somi ba singa mais ba tie ba singa likolo kura ezalaka te makonzi ba ya ba kita sur place ba ya kosunga biso ba kotela makambo su ba tinda ka ba agent suki kaka bango moko to ebite mais to za passe penda ya kura ya SNL po to pesa misolo na ba singa nyoso ezali likolo papa Florana maso o to wuti ko sololanga na yo awa nini oyo koloba pona ayi baza kotala yo bakonza mboko baza kotala yo mokambi ya komina sel wa kozwa libakwa kotala yo na batu bisika banso bazali kotala yo nini oyo koloba nasuka nasuka mama journaliste na koloba boye tala bisika oyo toza kobimisa ba mwana biso pote bato babika soko tali na sekuna banda ku mutsu ezali mai nyoso iboka kakuna me bakoza biso asele batambula kate gumes na biso asile atambola kate ba chef de quartier batambola kate mais mikumba wana etika na ba chef ya localité na ba chef ya avenue nde toza ko senga ete bakonzi batala bisika o ekozala malamu te ke suki bato bakufi nde bakoya na ba aide mais tango yango oyo oyo bokoki kosunga biso pote boya kosunga biso ni sika oyo nde nyonso nangi koloba mama journaliste po mpona tala lisusu église ezali awa iza na danger makasi iza isika bato basambelaka mais soki bato basambeli mbula ebeti eko koma pe na église nyonso wana ezali kaka lisungi ezala na bakolo église na bato ya bakozi église batala ndenge nini isika oyo ezali ezali malamu te nde mama journaliste nde biloko nangai koyebisa nde yango wana basunga biso po ntango bato bakokufa ekokoma ke ba aide eya na nsima mais bato basi bakufi ta yango oyo bakonzi bota ya place oyo mai ekitaka awa soko mbula ezobeta boki kokima boki kokima yango tosengi nyonso nangi koloba nde yango mai ekitaka awa tokoki kokima mai yango ekendaka wapi ewutaka wapi mpe ekendaka wapi mai yango ewutaka justemat na nzela oyo ekendaka kaseta mai nyonso ewutaka aéroport na esobe wana kokota na aéroport po terrasse oyo ekendaka ntina sete esi ekufi siko mai nyonso li ekende tout droit ekitaka nde awa tozali kokoba na émission na biso wapepai tozokoba lisolo na mokambi molandi ya quartier Harare na nkombo ya mama mima ye lokola mama lokola mwasi tozali na mwa mituna oyo tolingi totuna ye par rapport ya quartier oyo ye azali kokamba mama mimi mbote mbote mama journaliste ozali mokambi molandi ya quartier Harare yo okambaka esika oyo oza na chef na yo yo landi ye quartier oyo tozomona nzela eza mpenza mabe
pays makasi et tant que moi si et tant que maman tout mon ba maman na ba quartier za ba sala ka misala ya kotoka mai ba sala ka misala ya ko bilanga to makamu tu konso kasi yo lokola maman nzela o lokola za mabe bobika ka ndenge nini na musala ya kotoka mai to misala mususu o esengi maman asala vraiment iza mwa pasi pona koloba iza mawa mingi kotala koto yo modèle tozo vivre iza mwa pasi. Malgré tout ça, bakambi ya quartier, mais on a fait tout pour na kotoyo, pour na koluka kobongisa, ko baka ba fulu pour placer bonga. Mais za ka pasi moya ko sa bilanga zate, ba mama moya ba toka ma zate parce que nzele za mabe. Donc tout ça na moyen kutu ya ko vivre koto malamu zate. Donc yango to meka impe biso population ko sensibiliser bango boya na basaki, to sa bo poto luka kobongisa, ne fisse que to zo atanzela ya koleka pour na ko kitana se kotoka pe mai na se bo za mwa pasi po papon picoto ezaki et courant eza moi passe donc makambu na biso nyonso awa eza na moi difficulté mais tout ça quand même fort biso moko le quoi tout ça bakambi ya mboka ko luka moi ba saki ko sensibiliser ba tout ko tia ko bongisa po to zo kaka ne fus que espace mais ko to kama ina biso eza na moi c'est faut ko kita moi c'est donc ko matangomba oyo et ça moi difficile pona bana ba mama mikolo moyen vraiment ya ko kita na c'est pona ko luka mai ezaki donc yango to zo senga si ya moyen disunge ezali tobeli batunyo sotu baya pona kusunga biso pona sika o mama mimi koyoka yo na malobano le olobiete bosenga kabana mboka basaki bana mboka oyo baza a bazali kobieka m susu na kokoso bino susu bozoke ne penela bango pona kusenga bango basaki bino bozali bakambi pona nini te bomemaka rapport na bakondina na kasi bozali na bakondina bino o bazali kolo olie na esika bosenga bana mboka o baza a bas bayaka na basaki popo bongisa nzela kasi bino bozali na bakondina bino o bazali kolo bopesa ka bango rapport nini bon mama to pesa ka ba kondina biso rapport mais le temps que l'air to pesa rapport l'air rapport ezo koma pa ba konzi bango pe bazana bisika ba matara rapport wana par après nde ba ko kitia bino suite mais le temps échelon ane kindaka biso ko to tozan passe na temps que to zela bango ti ba ko pesa biso ba réponse madame biso moko to zwa kana on les devant ya ko ko bongisa bongisa en attendant jusqu'à ce que rapport na biso l'air ko kende côté côté matile ba ko pesa biso solution nde to ko ko yamba bango pona ko bongisa biso mais le temps que banda rapport e kenda solution zo zwa mate to ko ki ko za te que to za ka na état to za na ngo tandis que to zo vivre pe bisika ngo donc yango mona ke to sensibiliser car ne fisse que moke pour te bongisa ni fisse que bisika biso to vendi jusqu'à ce que ba ko ziba zo ya biso décision o esengeli. Est-ce que bana mboka yango pe basala ka likambango tongo bobo bwaka kambela boyebisaka bango likambango basala kango na motema ya bolingo bon at fois eza mwa passe eza ba misusu bazaka na mwa motema wana ya kosala mais ba misusu vraiment ba ki parte bokoko bwaka mbela ti jusqu'à ce que mwini pe ba se présenter te mais biso ba olo kwa tozana souci tozo vanda pe sur le terrain tozaka kaka obligé ya kosala ya kobimisa nefis ke mukebo za nango bobimisi bosali ba ope ba za na mwa volonté bosali mais za ka tout le monde te donc makam tozo vivre awa na quartier ya Harende yangwana ba konzi ya mboka mbula matare ko Congo démocratique bino moko bozali komona oyo bana mboka ya Harare bazali kobika papa atala bana bazali kolela bino moko botala kaka nzela o ezali eza na bana eza na ba mama o mikolonyo so ifo ba sota ka bangomba o eza a ba sota ka basalite po bakenda kuluka mai ya petwa basala mosala na bandaku na bango yabo epenza esengeli miso na bino emo na quartier Harare botala bana mboka o bazali kobika ne sika oyo eza pasi mingi mama mima awa olobili kambo ya mai ya petwa ezali pe kokoso est-ce que mai yango bozoka ngo penza wapi. Bon, koto atfa na parti obiso toza ba kitaka na mwa se kuna bisika ba manzi bezali eza na ba, ba, ba mama ba na banda kuna se kuna ba samwa ba source na bango nde bana ba kitaka ba kenda otoka mai na ba source tout ça mais vraiment ezaka passe eza passe mai na ba source wana est-ce que ba source yango ba yeba ba petola ka mai na ngo malam pote mai soke peto mite ko mema bokono lolenge na lolenge. Bon, mama na ngai talaka ka mayo ezake mutu ye moko a fabriquer moi mai na yebimaka aza na temps ya kopeto la ngote donc si on vit toujours vivre ka na ngolo nzambe parce que na ba mai wana ezaka na ba microbe bele mais choix ezake to milaka a bongo donc nzambe ka nda zo bate la po sans nzambe ezaka passe po mutu ye moko personnel l'air a sale lo kona ye que pas zo ka ne fiska sko bilamba bino les autres boye ko luka po na ko zwa bomela donc faut kaka bomela on ka na modèle wezawa
bakambi ya registre des zones na kanisi boyoki mokambi molandi ya quartier Harare ndenge a pesi plainte na ye ndenga yesibino lolenge abazali na kokoso na likambo etali mai ya petwa boyoka pe bo pesa solution na kanisi quartier Harare za quartier penza eza ya mwakala na kanisi za ya kala mbula na mbula bato bazane esika oyo mai ya petwa za la kaka mabe lobi bakuki kozwa bokono bana ba bebe bazali bana bazali bana bazaba to ka ngata ngonyoso na beta ka sete mingi pona bana po bana bazali bato baza fragile bazali bato o esengeli ko batela bango na makamu na bokono nyoso na circonstances nyoso pote mwana za faible aza fragile bakukozwa bokono bakambi ya régie des zones botala bana ya quartier Harare oyo baleli oyo babwaki mbela epai na bino oyo baza kolela na pinzoli na miso mpona likambo etali mai mama mimi na kanisi nini oyo kobakisa po toshite bon, en tout cas mingi ya kobakisa eza te na sepeli mingi makasi ndenge lelo bozwi ide ya koluka mpe bokita sur le terrain bisika biso tozali na quartier Harare mpona koluka komonisa bakonzi vi situation oyo actuelle tozovivre awa donc Naza esengo mingi, je crois que lokola bakonzi pe bakomona ngo lisusu na yebi ke tozwa solution le plus vite que possible. Mwana mboka Anderson Mbote. Mbote mama. Ozali chef localité ya quartier Harare, tomoni tokiti sur terrain, tomoni penza quartier oyo ozali kokamba ezali penza na bakokoso ebele nini oyo koloba na bakonzi ya mboka na biso na bakokoso ebele oyo biso tosili komona sur terrain. Ah, merci mwana mboka mama Leticia. Na visite na bino pe ya kopesa biso ma lobananzela ya CCTV. Toza na quartier Harare, localité Motali, nga na zoko kamba. Na ba population toza bien, toza vraiment bien. Sauf makambo oyo zoko tungisa biso, makambo zoko tungisa biso eza misatu, eza nzela, eza courant, eza mai. Donc ezande makambo biso tokoki ko tozana ngo occasion po to lobela na o etali mboka biso tofani to banana no na likambo etali lotiliki tomoni basinga ya courant lolenge ekiti penza to tamboli wala tomoni basinga courant ekiti basinga courant sali soki pe lolenge nini nini yo koloba penza la komona penza makambo ya lolenge boye sika pe bana bazali sika pe bato lolenge na lolenge bandako bato za pembeni lobi ekopesa danger te kubasinga kokita la lolenge oyo ah eza penza malamu te wana eza esengo te eza likama eza liboso ya bandako na biso lotiliki eza malamu po esunga biso to landa itando ike bana batanga kelasi to tokisa pe mwa mai ya moto me kasi ya lolenge ya boyomoni basinge sili kokita liboso ya ndako be boye bato bazoleka wana bazobima wana kasi bango bato babongisaka kura yango lotiliki bazokoleka bazokomonaka esali pe mikolo ebele eza malamu te tozala kosenga na nzela oyo ntango bazokoyoka biso kozwa kouta nzela ya Air Force kokita na nzela ya moke po okoma na pont aveni makongo wana batala kobongisa vraiment basinga na lolenge ya malamu mpe kura yango ezala permanant lolenge ke tosalela yango ndenge tozali kofutela pe bafacture yo lokola mokambi esika oyo eske mokolo moko okoma penepene ya bakambi ya courant mpona kotalisa bango lolenge basinga na bango esili kokita oui mama Leticia tosali yango mbala ebele na aza même temps président ya comité ya développement mpona énergie bisika tofandi toyoki kosangana après 2 ans ya kobongisa mike mike ya biso mwa bacotisation tosombi singa po ekita ti même na niveau oyo omoni ya basinga wana ekiti parce que fo tosomba bapoto totya bandeko na biso mosusu baza kotoyo bapela lolenge ke basinga ezalaki kala snel atyaki eza lisusu te epuis basharge oyo baya kotya biso na bandeko na biso mosusu epermete te ke lelo tozala na lotiliki wana yango ozomona ke mabongisi ezali na bango mutu baza na mosala kobongisa balotiliki wana bato bapela pe basepela bon tokende na likambo etali mai ya petwa tokomi sur place wana tomoni lolenge bamama bazali kosala mosala na kati ya mai bazali kosukola basani bilamba eske kotoyo pe bomelaka mai wana bosalela bamama basalelaka mai wana na baménage na bango
Oui, likambo mai mama leti seza likambo monene. Mai ya komela na ya kosalela. Sok tozui nan oyo etali ya komela. Na misala ya ndako ya kosukula. Eza penza te. Et puis ba mai lokola ba forage ye. Bana mboka ba monike côté ya biso moko entreprise ya mboka na kotanga kombote. Et bazo sunga biso penza te ba pesa biso mai. Ba forage ye. Ba komi ko tcha ba forage, mais ba forage mususu ezo répondre na ba norme te. Bisika bazo kozongo eza bisika ba toilette ya fortune ezalaki, mais batu bazo sala kaka ba mai wana ezo kobelisa des fois. Et puis ceux qui te kotala oyo ya mucho lezo kokita, eza na problème, plein de microbes, chargé de microbes. Bisika wana mai mbule beti ba toilette efungwami ezo kokita e mai ngope ezo kosunga biso na misala musa construction, mais kotala lo lenge ba construction ye pembeni ya mai. Po biso oto tangi balobi na 15 mètres fallait botique la mai mbetu na yango ba bengi le lido, parce que ceux qui mbule beti boy ekita, mais tomonika boye ba cheche ba ba fondation ma ekomi muke ekomi kozongela bat biso mongo pe tokomi kole ali ko pesa likama likama ya li likama ya li, parce que même na pont wana okomona ke soki mai lokolo ekomi muke ekomataka ti likolo ya pont evimbi, et puis ekomi ko déborder soki luki nzela ezate ekomi ko kotela batu yango kaka pemeni pemeni bongo ya li malamu te. Lokola mokambi pe ya esika oyo. Est-ce que pona likametali maya petwa isika oyo zali kokamba? Est-ce que ozwa likanisi moko te elongo na ba fandi ya quartier oyo tope bino moko bobunda etumba pona koluka bakambi ya régie des autres tope kokotisa mikanda pona likametali maya baya kokita sur terrain batala lolenge mayi wana oyo bana mboko bazali na isika e bazali kosalela tope bino moko bo osala mo organisation na bino te pona likambo yango? Ah matondo mama letisa. Yamboto sala makambo ya lotilik to bandaki ya mai. Ngai mei na ba groupe na ngato zoko tambola na kokomaka mikanda na régie des eaux koloba na bango tozana bosenga ya mai. Po anini batuyo oyo zali kopesa mai ezo kena bandeko na kinkole oyo banda okene mauluko ezo le kabeli boso na biso wana tolobaki bokotela biso mai poto sala tokomi balobi ba programme ezali ya mboka oyo basali ba basse arrestation ya minene totala na njili brasserie totala awa na po ya mai ya njili tokene na ngalie makuna tokene na kimwenza basali bisika ya minene ya kozwa mai po bapesa biso, me kasi mai yango ezo koma kaka te, mai ekomi ndoto, mai ekomi makambo mama, mai ezate na bosenga nyonso wana mbela oyo na kanisi ekokoma epai ya bakonzi po ya kotala lolenge nini population akosufi likambo ya mai ya petwa. Tosukisa na likambo etali nzela. Bon, avant tokota na likambo etali nzela, mwa motuna moko eyeli ngai mikolo mileki toyokaka sango ke ezalaki na toma moko alingai amemaki transfo ya courant aya kotiela bino na esiko, kasi bino bakambi ya esika oyo bosengaki ye monsolo tope ba droit na bino avant ke ye aya kokotia lotiliki na quartier na bino oyo Harare. Est-ce que likambo yango eza solo? Ah mama, likambo ya lotiliki tango ekomi kolata makambo ya politike ekomi mwa kilo, parce que esengeli bapesa bavoi po mutu wana azala sima nde transformateur eye epesi lotiliki eza bongo te. Programme oyo tosala tokoma na ba papa bahati na Harare Development pour que lotiliki batya transfo oyo ezokozwa courant etinda na ngambo awa pe ezala stable, mais jusque là transfo wana ekomi te. Mais pas confirmer que biso que ezali fallait batike la biso yango ti lelo transfo ezali na morgue, transfo ezali na depot, transfo ezali wapi nde tokozelaka bino bosengaki bango mosolote. Tosengaki eloko te, tosengaki mosolote biso be transfo etindela biso lotiliki tosalela yango malamu bango pe bandimaki.
tokoti na likambo etali nzela tomoni penza nzela awa ezali penza mabe makasi tozomona na bandeko na biso ya moto awa ndeke baosala musala na bango bazosala yango ya kokoso penza makasi kobanda kuna na mataka meloti kokota na esika ya pont place tozaiki zomona ke bandeko bazosufi makasi okoloba nini na likambo oyo ya nzela ya quartier na bino ya rare oyo ah mama mboka tolingi yango mboka na biso kasi koko sweza mwa mingi likambo ya nzela omoni biso awa venise to ali eko bimambala moko tina nzela ya monene otobengi boulevard ya Lumumba kasi nzela ya Lumumba ya monene abimisi banzela na azo kozwa banzela ya mike oye bandi wa na mikondo oye za na badara biso pe awa na Harare ya biso se funde yeyo ozomona na aéroport international awa nde bisika tozali bokoti ya monene nde avenue sefu oyo mpo komata kuna likolo omoni carrière pe baninga mosusu kuna soki batere jaune epuis efobank me sefu ali na position ya mabe omoni baexercice ya minene oyo bandeko na biso ya bamotare bazokosala ya kotombolaka bakiti minene ya kotombolaka basaki ya komemaka bachevron construction soki ekozalaka epai na biso ndenge ezosala ma ezakaka bamoto na biso bato nzela eyali te papa simon bakozwa ye mpe akoloba ye ali notable mpe bisika oyo tofandi libulu ekendaka na se ya 20 metre de hauteur ti ndenge ekomi awa ndako oyo na oyo na ngambu bazala kokutana te mpo efungwamaki deja baefort na bango basali bakendaki kolanda mutu te kaka nde mabongisi ya mike mike tocya mpo kanivo yali te mai ezokouta na nzela munene ebele wana ezokita feluka esika kokende te esika kokende eza te omoni ezokopanzaka epanzi batie epanzi mena moke ya makasi oyo toya nango tosuki toza lisusu na makasi te mbela oyo ekokoma na baye bazolanda biso mpo akotala avenir sefu na Harare esika nzela ezokende ekati pont eke na mpasa na ngambu ekei ti na baoba ekei charleville eke stima ngengenge bokoteli nde be awa kaka na avenir sefu oyo bozomona eta nango malamu te papa simon mbote ozali notable awa na quartier Harare na monso oyo toyoti kosolola na lokalité orobakisa nini liboso napesi yo merci mingi ndenge boye kotala biso mpe nasepeli makasi na intervention ya chef de localité na biso parce que eloko oyo ezali awa leta fois yeba to biso bato tofandi awa toyebake développement ya mboka ebandaka na bato bango moko lokola na lopoto tolobi ke le développement communautaire est un processus par lequel les habitants une localité se mettre ensemble pour réaliser une œuvre commune. Alors, bongo ndenga ebisi wana yango to salaki. Soko mona ndenga ezalaki liboso awa tangai moko awa nali na place misusu ya kofanda mais na lobaka soki na longwe awa ekozala moyenne. Initiateur ya projet wana ya biso komatisa na ba moyenne na biso ya moke ezalaki ngai. Bongo to salaki mingi penza mingi mingi etikali nde par ya leta awa esi etelemi leta ayebi ndenge nini aza kosala ngai nasalaka mpe mosika te pembeni kaka awa me nde lokola chef de localité auti koloba ilfaut kovisite site oyo mokolo ya mbula mpo mona kantite ya mai elekanaka awa ta mokolo okokokota kuna na kati te soki esika oyo biso totelemi oyo elakisikaka ke mpo nazali initiateur ya projet nasutenaka yango ti lelo alors d'une manière ou d'une autre toza kosenga nde intervention ya leta ye moko aya amela kosala parce que kuna na nsima vous pouvez faire même 20 kilometres ya 3 quartier là-bas ya minene kutu 4 mpe ezofungwama donc population eza makasi koleka makasi makasi ndenge omoni bango baza kolekana wana tosengika intervention ya leta et puis tosengi mpe bonne compréhension ya baninga population bayeba ete atako leta ye kobongisa mais biso mpe soki toyebi kolengela yango te ekoki kobeba lokola mosala oyo ozomona wana bamoto baza kolekana
to sala ki makasi localité pe salisaka biso na kendaka kuna na sengi localité localité pe biso ndambo ya mbongo musolo to sala ki ngo awa ele ki $10,000 ndenge pe bande ki kuna musika poto ya kokoma kote oyo localité pe binisaka mbongo pe biso bande ko misusu ndambo ba pesa ki me to za ko senga pe population ye ba ko batela eloko na bango tango ezali ko beba bazela kaka l'état ti moto na moto ati a loboko soko ti loboko te moyen ko zalate na ya suki siwa pona lelo na kanisi emission na biso esuki awa na kanisi to kokuta na lisusu mikoleza liko ya na quartier mususu pona ko beta masolo na ba quartier oyo to kozala Société ba société belé boyoka lesaté tokoma na ba foyer nene moko papa na maman dialogue saté eko malobi mwana bimi fasé akiminda ku mwana komi na balabala mwana bonla na wenze ponini dialogue saté na ba foyer oponi lelo mindele basangana ki basali héro mbongo komi makasi pona dialogue dialogue de sali dollar lelo de sala makasi dialogue de sali le donif sterling et à la matasse. Il y a un moment où dialogue est nécessaire, na vie na biso. Dans tout ça, dialogue est unitaire. Tcha tchiki tcha, Congo dialogue, Congo dialogue, Congo dialogue. Tout ça, bon, il y a un Congo dialogue, sérieux, tchiki.